Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi ya baindo, liziba ya boyebi mpo na baindo. Matondo mingi na bino bandeko balandi baye bopesaka biso lisusu bongo ntango mpe ngonga ya kozalaka elongo na biso na emission na bino mokolo mwa lelo. Tolobaka ntango nyonso ete emission iye mokolo mwa lelo ya solo ekelama na likanisi ya koluka kotangisa bino to mpe bongo kolimbolela bino manaka na biso baindo lolenge yango etambolaka koleka bongo calendrier na biso africain. Lokola bongo biso baindo tosilaki kobunga, kasi na eleko oyo motangisi ayei nisongi ya nzela Mfumu Nkosi Kia Munzala Mpana na Angola mokobi misala ya 1921, ye nde aye na ntina ya kolamusa lisusu. Nde ntina wana toyaka kotangisaka bino manaka na biso baindo lolenge yango etambolaka. Ya solo mokolo mwa lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa 16 na sanza ya mibale na bopemi ya minei, bosukisi bopemi ya minei na mobu 132, kolela bongo manaka na biso kaka na eleko ya mvula ntete. Wana ezali bongo manaka na biso. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa toali bongo vendredi le 6 novembre 2020. Tosukelaka bino wana te kaka na kopesa bino manaka na biso, kasi tokumbelaka bino mpe lisusu bamaye ya mokolo to mpe kototombelaka na bino bino baye bobotami bongo mokolo mwa lelo bambotama elamu. Mpo na nini tosengelaka epai na bino Mfumu Kimbangu, Nzambe ya bakoko, ayeba na ntina ya kobakisela bino mikolo ebele na kati ya mokili ya bomoi na bino. Nde bisika bozali bino banso totombeli bino bambotama elamu. Kasi kolela bongo lisenga na bino ya mokolo na mokolo bandeko balandi, nde lelo mpe tolengelaki mpo na bino elema moko. Solo, bolanda elema oyo na bokebi, pamba te biso tolobaka ntango toali kotala eloko, toluka koyeba ya motuya nini oyo ebimi na kati ya eloko toali kotala. Nde tolanda yango na bokebi, biso na bino tokokutana na nsima ya elema oyo. Ti ozonga na su Congo te po il faut luka o convaincre bato ebele mpe bazali awa po baafricain baza ebele pa te. Ngonga ngonga eza mabe soki koloma balamu naza me nakoumela mingi te. Oza me oumela mingi te. Nakoumela mingi te. Esengi ozonga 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 Congo, ozonga Afrique. Nazonga na mabele na ngai. Mabele na yo. Na Congo. Kote bakobenga ngai te black. So kozonga mabele nano ozongi libela oya lisusu te. Eza mabele na ngai, nazongi libela. Nazongi libela. Otumbi donc po oza na green card nde oza na. Nayaki comme touriste. Touriste. Nasengi asile. Na kati ya ndako naloba deja ke soki namoni makambo esimbi te nakozonga. Wana deja dès le premier jour. Matondo mingi bandeko balandi, towuti kolanda bongo elema oyo totiaki mpo na bino na mokolo mwa lelo. Nakolikia bino moko boyoki lolenge moko ya biso ndeko kuna na eteni ya Etats-Unis andimi na ye kozonga na mabele ya bakoko na ye. Lokola na esongi ya nzila balobaka ntango nyonso mpe bazali kokoba koloba ete bino baye bozali na mikili ya bapaya, ngonga yango oyo boyeba na ntina ya kozonga na mabele ya bakoko na bino, pamba te mondele akobetama. Oyo babetamaki ezali moke, kasi oyo ezali koya ezali ya makasi. Ya solo, mokolo mwa lelo tokokabwana na bino bongo te, pamba te lokola tokotaki deja na sanzi na mobu na biso ya sika oyo ezali bongo mobu 132, nde bongo religion africaine batie deja calendrier na biso ya mobu oyo ya sika ezali deja disponible. Yango oyo mpo na biso esengi toyeba ete calendrier na biso ezali deja disponible, nde baye bokozala na posa na yango mpona koyeba manaka na biso baindo, to contacte kaka na mamero oyo ezali affiché na se ya bitando na biso. Tokozwa bongo bisika mpe bacoordonne lolenge nini manaka oyo ekokomela biso bisika bozali. Esengi tosomba yango biso baindo, pamba te ezali manaka na biso. Mpo na nzela ya manaka oyo nde tokoyeba lolenge mikolo na biso etambolelaka, lolenge babopemi ezaleli, lolenge basanza ezaleli, lolenge bileko to ba saison ezaleli, mpe bongo maye nini ya motuya oyo eleka kolela bongo manaka na biso baindo, pamba te bato na bato batambolaka kaka na manaka na bango. Oyo tosalelaka ezali ya bapaya, kasi ya biso yango yango totalisi na bino ezali deja disponible. Soki bokosomba yango, Bocontacte na mamero oyo ezali affiche na bitando na bino. Matondo mingi. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka koyingela okati ya mabota na bino. Tozongisi lisusu matondo mingi na equipe technique mobimba ya Vuvamu Television baye basungaki biso mpo ete tokoma lisusu kitoko liboso ya bitando na bino. Mpo na biso na bino tokutani na mbala ya sima. Kando elamu na banso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.